François Chimanga, les grands déserteurs, les voyants stalinettes. Ouais, on a déjà avant que oh moi c'est ma belle. Donc mon mbali ouais betara et comment mbongo na yo. Infidélité pepay. Le réseau kabula bino des allées infidélité. Infidélité des kabula bino. Si vous solo balanga bozo ça va tout mo kilimo bimbake. Bora na suna mbongo te bora na koi. Na na kosibino. Bora na toujours millionnaire. Akotika toujours millionnaire. Bora na biloko mususu na moi c'est mora éviter. Ami mbokane bazali vraiment prêt pour la révolution. Baché dans manduki boy. Escroquerie. Yemo comme le système ya kozwa. Mala marane armolu kabatuye moko. Oh tout ça le tout défi mbongo et pas un mobile na ngai. Abata ngabesa mbongo na na kate no ndambu. Ngabela tika na ngai. Donc mbongo la bango ngaka. Boka na mboka za nyongote. Boka sabi pesa de mbongo kuna suka na ngoza mbongo pesi. Yo commence à pesa mbongo pesa mbongo te. Ulinga okay ba kopu na lukuta muyibi wana. Zamba yebisa ngabi ya bango ya kambangu. Ya biso ya malembe. Ya mwe malembe to kwendela nzambe. Ya ngonde ye. Ya kina makanisi na yo, ya nali ngambongo na ye. Funa dondo na ngolobi nango. Toka bula, et ça va les bien malaki. Un footballeur est bel mboko. Oyo basala séparation. Na basala baba divorce. Basala elo côté na mbongo wana. Banana ba mbon penza. Banana ba elo sekakia. Basala ngolo côté. Marlène, attends ça nous solution na ngobal. Le quoi déjà boyena réseaux sociaux. Et simba souté. Yo côté mboko zaki, mobali moko bongo te. Azena na basi musu a danser ko le kayo. Na la Sophie musu a Canada wana kuda musu. Aki danser ko le kayo. Mbote na balona so ya Dias Congo ya Yemeye Wabason Kolobilili Mutasimba Kabili ba sepelaka. Et puis toujours na collaboration ya Congo Makambo TV officiel ya Yemeye Wazali Bosana Bino na kombo ya François Chimanga Obino Boyebi. Le autre yoko sola na les deux chaînes on a Dias Congo na Congo Makambo TV officiel ni les écoles la kati ya communauté congolaise o ezako ningisa mokili o ezako pesa milinga et puis compréhension na kati ya communauté congolaise na ba réseaux sociaux. Mais le kola Chimanga tanga yaka mokili sepelaka ya on a yete pour la sebel sabino. Mais na kosenga liboso bo s'abonner na Dias Congo et puis na Congo Makambo TV officiel biska oyo boko yamba message oyo pe news oyo yoko fongola bino moral mémoire pour être weba les kambo yango source na yango ezali nini yango na leki lelo ba chaîne libale wana bo s'abonner ebele lelo na leki na chaîne open up bino message ya oyo ezokotala ba congolais na communauté congolaise likambo ya mwana mobali oyo abengi na kombo ya Dieu merci mbokani oyo azali international il y a football congolais il y a ba congolais oya sepelisa bango mingi yango na leki pona sur na bino ndenge bomoninga déjà boye boza déjà ko sepa po ebike Chimanga est égal ya Dieu merci mbokani bezwa yango na leki po ete bataza ko sola na ba TikTok na ba Facebook na ba chaîne YouTube bebele be ba ebi suxte ba ebi pe information vraie. Kasi oba moni awa azali source et puis information bozo ka sikoyo poser ko sepela information vraie. Qui est dit merci Mbokani? Dit merci Mbokani azali mwana ya papa Nicolas Beswa et puis mwana ya maman Angèle oyo aboti dit merci Mbokani na bandeko mususu. Dit merci Mbokani babotami na famille il y a 2 filles et puis 4 garçons. Dieu merci Mbokane ya na liboso comme on a Françoise Bezwa. Yami Balé Agnès. Yami Sato Games. Oyelandi Bolozi o babengi o azali na kombo ya Général Bolozi parce que azali ndeko ya tata na bango Général Bolozi apesi kombo ya Bolozi na grand frère ya Dieu merci Mbokane. Soki to kiti wana tezoko mona Sané Bagole Wombo. Ouais, ça qui est numéro 9 ya munene ya zone oyo soki babike atama déjà 0-0 arbitre linga kata match nzombo le soir koza toujours la pese moto biska zali Sané Bagole toyo ko soit Dieu merci Mbokane Bezwa ya suka pona ko suka sa mona bonga suka komo na ye wai Bezwa oyo yepe azuko tsamba ko na kati ya mboka oyo ya poto atofanda mingi na kati ya France tout ça toujours ensemble na famille wana. Pour mutu yako sola bino awa zali mutu oyo afrontaka famille mutu oyo avanda na Mbokane batembele na kati ya bamboka oya poto. Dieu merci Mbokane abandi football na ba club amike na kati ya Kinshasa ayoko ya na club ya Belor
ben alors ezali mutasamba ki yango ezalaki président ya contribution na kombo ya Lolo Mosango ye muto ya kosomba club wana deuxième division a belti bango première division ba yeko matape stade ba comme na stade les Mexicains bokana beti première phase aller na stade première année na stade phase aller a magi biter ba na ba 10e match ya championnat 10e journée ba yeko za copie ya Mazembe a sombier tant Mazembe sombier a comme na Mazembe a kuti ba lofo ba joueur rebelle ba na kati ya Mazembe mikolo ya zaki mona muke ba lui ça va ngala ko gumi na équipe de bazo betate a s'entraîner à mondial binga fona zonga ki ça parce que awa na zo ko betate na continuer championnat na ngai phase retour Moïse abi ça va pour mes até na binga présent Lolo Mosango na zo soma bango mais bazo ki ça va beta phase retour pour awa entraîner bisanga ke ba ko beta mingi saison prochaine pas ko longo ba joueur rebelle Morana yeko zonga ki ça a c'est phase retour na belo après ayeko zonga sous Mazembe tant comme na Mazembe tu as eu entraîner Mouka Mundele Babing na combo ya Claude de Roy. Alors lui a aussi la sélection pour nous repérer ça pas et que ne liboso. Mais à cause de mingi ba jeune. De bon mon ba yoko ba di merci Mokane, ba yoko ba Trésor Mputu, ba yoko ba Biscuit Mbala, ba yoko ba Matumo na sola room. Ba yoko ba joueur rebelle ou ba soke ba jeune par rapport à Mikolo bazaki liboso ba Gidoda, mais ba saki de ba mine ba Mikolo ba soma ba Mike. Et ba ndaka partir wana. Ba yoko kende sélection na pour ba kende Égypte 2006. Coupe d'Afrique dans l'Égypte 2006 au Boyebi. Bah comme ikuna entraîneur labi na kozwa mettre ba jeune belete pour boleke belé mais na zo garder bino toujours na ba statique na ngai po bozala au cas où ba musuba dans la difficulté à m'informer na rekepe bino. Mais c'est que na mutu mo na 4 sur la bité na c'est plus na joueur oyo et numéro 9 wana o a cheki bi contre Mexique. Le match d'entraînement. Asa joueur na bi asa joueur équipe boye. Moïse labi té dans un joueur mongo obo kene kana pote zali Trésor pour tout pour ça ba tester mais ba yako sona comme na nga kolisi parce que pe numéro mbokani ma mnuso mboke batuni ma mnuso de qui bien après wana kolonga na biso ya Égypte otolonga na Coupe d'Afrique d'Égypte 2006 ne ba yako zo invitation ba pesi mbokani yepe ayako sala test na internet akomi na ndeta sel test na internet esimbaki abani championnat ezo kene mobulu ti batini na équipe ya deuxième équipe akomi na deuxième équipe ezo simba bien très entraîné. Tu sais, un joueur mourant, c'est l'équipe burundais, rwandais, parce que na combo ya Mehmet Chité. Il y a une équipe biter équipe wana, et pas l'équipe titulaire dans l'équipe wana. Tant qu'on soit blessé, ben qu'on soit argentin comme on a un foutos. À l'équipe réserve ya Mehmet Chité wana. Ben qu'on tient le gars titulaire, va récupérer le bocan l'équipe réserve, va tirer l'équipe première. Ba beti match 6 matchs de sécurité libanda bokan na tier ba bina 6 matchs de sécurité libanda wana donc asili ba exploit ba ko somba ina standard de liège biska oyo makamba bokan bandaki bokan na kuta standard de liège ba beta ba sala 25 ans ya championnat ba mara champion té première année ba somba bokan na standard de liège bokan na komi wana a beti a sepelsi ba liège wana surtout ba tio so liège bokan na nga obi ma somba dans ko saté a mesi bango champion. Ballon sur Belgique, Bota Boyebi Ango. Première champion Magna, après 25 ans, M. Bango, Dieu merci Bokana, Tchaki Debi. Bokana Eko Longawana, fallait qu'il y ait Stuttgart. Comme Marambouya, Mongo Moke, Mongo Boye. Bon, Betelsous, Abedissous, deuxième année, Abedissous, deuxième champion. Abidon, la société le reprouvé en Belgique, dans cette décennie, sur Funa Kende. Bokane ayako za coopération ya Monaco. Tangaziko pa Monaco ezo ke malembe. Na sima na yango, Bokana uti kisasa. Ngana fana ka deja ndako moko na Bokane. Bokana uti kisasa. Alobi na ngai, mwana mai. Tana na photo oyo. Nazi photo Nathalie. Oh tulinga na fi oyo boye, tout ça boye, ngabi ya. Yosala awa bolinga na fi kuna. Oza na timing ya ça te. Oza na timing ya poto. Faut que sur le timing ya. Est-ce que on na voiture labi? Mon frère, faut que sur le timing parce que yoza mutu mingi ya poto. Que na ba gisa mo ba 2 semaines. Et ba 2 semaines et demie. Est-ce que ce que ça te au moins ça on s'appelle ba battre. Donc faut oser le timing pour confirmer ma kambu ya bolingo. Pour yoko te rappeler na bolingo mbang. Et les gens ont besoin de moninga pe conseil ninga za kaso bona moninga besa conseil.
championnat betami championnat betami stili mokana akei kozwa akei kisasa akei kobala Marlène abali Marlène à kisasa ngana fana kana mokana yibite ke mokana bali Marlène to moni muninga na biso mokana kisasa bengi biso comme na Ridi et Bengo ayaki pe na fusée a on appelle ce mot de biskazali ya commence en France Ridi et Bengo benga bi yaya pour nga zelo kala mukolo na bango yaya benga nga ya mukolo ah mais sinon ambassade ya bwe za wada bezwa ngala besel sunini mais on tiko bala ah banini ah on tiko bala ah to solina mulinga to vana 3 personnes ngai mbokani na mulinga mususu Joma Futa nabi ah Joma Futa tellement makambo bisinga pa ebengo boy ah mais faut to benga to bengi to solution bisinga to na rappeler bino bika ndenge sala et si na rappeler ngona ti mutayaka ke ça te poto te azongi poto to komi na poto ah to tunie ndenge nini ah na bala ke déjà boy nzokande mbokani ko bala kaka Marlène bazalaki maman Marlène Lili maman na Nataka Basele oyoko baksa manager mbokani na kombo ya Fabio Bangilio bako ba na commune ba communauté de biens pour ba partager yango ngabi ah comment muto za kisa boye akado bala na commune ba moko makambo ba communauté de biens makambo ay bien ngwa ah na mona ko koto wana malam mena mingi te etake na muta poto pour bisa na poto ba communauté de biens pour ça lango il faut réfléchir belé mais muta za kisa sa babali kuna za kisa sa mbala moko akoti na chez communauté de biens ah moni mo son de bisi na bi fona fanda mingi na studio na communauté de biens muto yo azana kisa sa zo la communauté de biens azo ila ona makanisi nini asoli na batu ni pe nini ah toleki na biso wana goleka mikoleleki teyo komona prise en charge basali maman na mbokani adokobela mukongo il faut aya to moni susu prise en charge mi à moi si susu Marlène pe fo auta que ça paye pas ya tu reçois Marlène na aéroport ngai ndeko to fana ndako moko Joma Futa na de merci mbokani to reçois Marlène na aéroport ya 7e na biso ya Belgique te ko kuta ina pire serre na yemo ya quartier pire petite serre ya maman la bango comme on a Lili maman na Nataka Basele beta Anderlecht to jouer en aéroport to jouer en Zélande to jouer to Marlène oyo Louvain oyo Warem oyo boye ndako to koma ndako te to komi na ndako après 4 jours 5 jours une semaine faut que nous assume maman mbokani ba ya sala opération ya mukongo to que suna rapport to maman mbokani to ina muketo to que suna neza boye maman Marlène peut faire oh il pas ngabi pas sobela ote il peut faire de ratu ah mais maman bino ayepo na kobela il yoko na beta surtout ah bolingango to susu maman Marlène suna rapport to ina Bani kovanda. Wana nga lesa muta mayele habité. Na kovanda susu ndako boete, eska mutu akomi na kama mwasi. Nga fola luka ndako mususu. Mboka nga fola luka ndako mususu, na isi mboka ne fola to luka ndako mususu na muninga oyo. Muninga oyo azolinga okende mamba ya ndako te azolinga tigala ko kamaradi ya, alinga akoma kamaradi ya Marlène. Papa beta ba kati na ye. Nga habité nga za direct juste. Na respect na ngai pena na lingela il faut tolongwa. Ndako ototikela ba marié ndako na bango na chembo kana pression apesi bisola rabi bozo parler to ani ko luka parler muninga onsu joan luka parler ko monana et bon parler ko monana ndaka minde bebi lolo to ma sema discrimination pour na ko sonda ko ma passe surtout la monio mutu mwindu atoza na fiche de paie atosa laga mais ba ko pesa mundele o aza fiche de paie pas ça pour son bango discrimination comme mingi na mboko depuis photo que na besi bula bi mboka na fokende ko ozali soucier ba belge nyo so ali aja faut que au monde sera longi boye le bango na so ndako mboka na kenda ba mona ka photographe photographe
Dès que tu as un bongo, juste là, permet la contribution à la gare à Liège. Donc, tu as un bongo. Marlène a tiré le coup dans la kuna, na ba maman, na maman na bango, a tiré le coup. Et comme ça, moment que nous avons comme ya mokane, pour sentir façon que sur là moi aussi et comment changer. Grâce que déjà nous comme beaucoup ya kala, mbiaka beaucoup ya kala, ce qu'on espère que Mikili, mutu mo na hotel sur l'aéroport na ye, ah comment on se va moi j'ai un manque de respect, parce que mon colonel na mobile na ye, mon colonel ya ye, na bi non, on est un manque de respect. Donc je dois me retirer quoi. Je me suis retiré. Donc on est là qui est, moi ça comprend que mutu aza muta bien te, aza moi qui kiteti, aza moi boye. Il faut que tu aies bolingo nanga oyo na za nango kati mobile nanga imposer pour monter ça surtout na mobile nanga te. Mobile pe le roi ba checker na nzungu ya ma famille. Mobile pe côté ba jewana. Mais quoi nga za chrétien. Na ibanzela ki cité. Na soki mabolongo nanga checker na sela binzambe. Nga sali trop. Donc là moi ça pas panza batou. Et ça fait du monde était. Et ça peut être que ba ko ça vide nga ma charge tina ku faté. Na kei na ngai. Mais prière aussi la tête. Prière continuer ba nous sauter belé, ne continuer peu comme si lelo. Après quelque chose va bien ça va, faut pas bazo na ma moga na côté hôpital parce que l'opération. Non, na la na mamboka na hôpital. Moi si ku dunia ça qui par mambo hôpital na mamboka n'était. C'est moi qui faisais tout. Yaba neko yaka kasuka sepeli par hasard ya tali. Ça sepeli peut-être comme ça fait on a collé ka bola boy. Car nenge pe le ka maman bango pe et si manza basunga maman pas mon hôpital pe. A bonga na ye, azonga na ye pendaku na nenge ba yozong sama boka na kisasa. Akeno pema après yaba contrôle. Ba yo kozonga nzela moko na maman ya Marlène. Ya biso be ya Fifi. Ba zongi na ye. L'aéroport ba kei. Après quelques jours quelque temps, maman Marlène a reçu un poto. Ce que Tobi Savalora a zongi poto tout ça parce que des matchs pour la maman le roi c'est maman pour opération. A mérité que zonga pour na ba traiter on a retard ba contrôle ya Mukongo. Opération Mukongo ça ba jeter papa. Nous on a la vidéo opération Mukongo ça ba saluer yango, il faut zonga ba contrôle. Mais maman mokale ba zonga ki ça o ba sala opération Mukongo. Atika ko zonga te. Mutaye kozonga oya atika la poto ti lelo azope ba stabilité azoba bikanda vanda ezani mama moi si ona so sola awa ezali nde muto azo sola awa azali muto yo ala kana mbokane ala mera mbokane fufu mbokane alinga kolia ya liboso makoso ya mibale zali tilapia ou Thompson mbisi po za bangala bamba obalinga yemo mbisi mingi. Apako ba sasu makayabu fumbwa ndunda ngasko nazali spécialiste ya ndunda na lakisa Marlène kola mandunda on ala mbaka ya na libala si Marlène silo kola mandunda on ala saité mais on nga na mandunda na kisite pour na kisite mais na lakisa na motema mbimba ne bala mbaka yango mais si lo na limita e ba kola ndunda wana pour nga spécialiste ya ndunda on se retrouve Guy Mollet ba ebi se retrouve ba Joseph Lola ba mbaka ndundo. Pour nga azala ngona nzoto pour nazamu tamaka bakolamba ya kosakana te. Même moi si na ndako ba ke mobile nanga soka petit et lubu o sentir makambo ya liponga kolamba za makamba don. Ya moto lo fana mbokana mutalamba la keza ngai. Mbokana soka mbokana dégénératé. Soka o entraînement silisiga moko bata ko na voiture entraînement abi déjà allô. Yemoko. À la vidéo la ko na kare dans la kisike. Bimisa biloko ça la ya micro ya congélateur décongelé. Ça la fufu to lia nga ali ala mboka na midi mais muninga to voya na ndako moko jo mafuta ya lia ka na ba fufu te parce que afimbaga mais fufu ça que nga na mboka pour nga ata muta muke ata na fufu na 4h du matin na ozaka muke mboka ne pas ça muta taille mula ina sport a rola fufu nga lingi pe a roya munene te pour na ba sport pe baksami te ko longa wana moi ça na ndako mama ba nga zongi kisasa mama mboka zongi kisasa mama na ya zongi supoto. Avant de faire le hasard, on a pas la soin à traitement nzoto. Moi ça c'est le cas qui habite fala benga na bato oyo bazala mobile na ngai bisika moko na influence mobile ba longwa. Na na mona ki deuxième politesse à moi slinga zo koleka na za mukolo mona poto na benene na nga déjà avant. Na tiki muninga nga mususu ba na yeba sama na ngona ndi basala o to tikala majuma futa. Ba tiki ba sama na ngona ba ninga sala wana ti e komita mo chuma futa nga bala.
asangi mbokani mbokani to kutala bisika bo kuta bisika mbokani na bike na zano na position pour la pesa mungu nate fona bani no kolanda ndo msamo poto pesa bo muninga pesa na monster muninga manka respect muninga pesa mafuta kena na ye akabola bo ti lelo na sima na biso ba ko susu ba petit mususu ba na sima na biso mbasa za na mbokani Marlène so ko intoxication abenga la bango bakenda Marlène Mbokani a seulement donc on a 2000 na church na 2013 ata 10 cents si le lobe sa mbokani te ato asomba le pango mususu atonga bandaku mais mobali on saka mabe Marlène aux un niveau d'étude nine au fin mbokani lettré mbokani qui lettré na inde commissaire millionnaire Mbokani a une difficulté à Koloba. Mais Mbokani sait écrire. Il a dit comment. Mbokani a joué dans la français à Koloba. Parce que sa langue n'a été. Vous avez joué à Morazaki en Belgique, il y a foot. Il y a beaucoup de gens marocains qui ont été. Boussoufa. Boussoufa, maintenant en Néerlandais, Boussoufa, tu vois le français. Si on m'a posé que ce soit journaliste, il y a donc ça qui est arabe. Et si Mbokani, il faut. Biso to bara faut biso to sur la français na batouana to biso ko la linga to répondre pas batouana Mbokani na bina ce n'est pas la peine totika Marlène to na fia Mbokani oyeli Mbokani nini oyeli Mbokani kake botika bino ibale pour oignon ngaye et puis on joue bino on se Mbokani comme yayo ba bino se Mbokani comme yayo Mbokani a beti na standard en na mboko. Alonga na beti na standard de liège. Alonga standard de beti na Monaco. Alonga Monaco va prêter na Wolfsburg na Allemagne. Est-ce que moi na kufa? Est-ce que moi Marlène ba que moi na kufa ki pona? Serre na bosana Nicolo va venir na comme ceux qui appellent la J. Yom talme c'est moi na miliki mabe. Alesima amesa moi na miliki alesima na mabe moi na kufa yimo lo baki ba moi Marlène yimo ese batu nengwana pourtant on tinde ba nene ya ba chako mona na kati ba nene ya zongsona mbongo ya o ibaki na kisasa kimela Dubai nene ya sta mobali nene ya moi c'est mibali nyonso tout oyibi mbongo madinga na kisasa okofana na Dubai pe vie na ngwesa ka vie yake muto azana business akesa business na Dubai eza mboko kofana ko anja ko sema bangunda te yango mo tsikala ka mutu ya nakata ndako ka ba TikTok na ke pa era o moni ba mbongo bino ba ziwana e ba mbongo obiso le construire na Mbokani c'est nous qui donnons l'énergie. C'est nous qui donnons l'esprit dans mon toit, c'est nous qui partons quand on a un match dans l'hiver. Et mon hiver, il y a 2 ou 3 jours, il y a l'hiver à Bébandeli. Je sais qu'il y a l'hiver en décembre, match à Robeta. Pour faire un stade, pour un match. Et mon oyo lewana. Et ça, mon oyo contribuer à la vie Mbokani. Il y a un match, il y a l'hiver. Il y a un match, il y a aller. Mon wana bolé wana mabumbe ko le kabino na longa na era na ke pa Chantal Libola mon va pesi wana et ko traumatiser famille na yo par exemple mon o uso de contribuer pour comme mon comme lelo c'est nous qui a fait beaucoup so de ça ma ben na Mbokani nena Moïse abaki so nga ça genre 14 000 par mois. C'est nous qui avons contribué. Donc arrêtez de parler de n'importe quoi. Chantal Libola, vous avez le monopole de Mbokani. Era, vous avez le monopole de Mbokani. Nene a connu na mboka oya ta business wala ongunde simbakate wala babisa mikandate. Vous avez le droit de Makambia ya Mbokani. Non, nous avons le monopole de Mbokani. Nous avons Marlène na mboko. Nous avons Marlène na kilo. On a Marlène, on fait la grossesse. On dit grossesse, c'est le Marlène, oh, il y a ça. On a un CHI, Liège, la grossesse, pour un seul rendez-vous. À l'époque, on a Chantal Libola Zaguapi. À l'époque, on a Era, aux Zaguapi.
à l'époque wana nene ya oyo avandi na mboka apesaka mikanda te Dubaï bozalaki mpe wapi à l'époque wana bozala monopole ya koloba te parce que bozali na gesise batalaka bino te baotala bino ezalaki bata poto en plus bangotala bino mingi mpo na TikTok mpo bozali na difficulté ba wifi mpo na gesise moto asomba sako mafufu na ye te aya kosomba mega na ye mpo aotala bino mpo boloba mamandingi balonga donc tika kokota makambo baterrain oyo boyebi te era tika kokota terrain oyebi te nene ya tika kokota terrain oyebi te naza na mundu koleka bino mais naza sikoyo bien indiqué mais si vous comprenez le message on appelle ça allélo alors vous cessez ma vidéo il y a n'importe quoi parce que vous avez mboka nte vous avez Marlène nte vous avez mongo car Marlène a pesi bino mais Marlène a mboko de pas na mboko Marlène a mboko a salate Marlène a tika salate Marlène babala e jou babala Marlène na commune ils allaient à 3 personnes Fabio Lili maman Kabasele na maman Bokan et na maman Marlène basilisi mariage bakela et pas Bokane bakoti Marlène bamoni Marlène akota la lupangu na bagi Bokane pe na bagi babi Bokane babagi to mona bozani ote ngana bali na ngai bisika akota na nzungu yangoni Bokane asali nyonso ofaka sala banzungu wana Bokane apesi Marlène gérance ngana betaka bale yo kipaka gérance asali mabete pabino basi bozalaka wana soki mobali azozwa mbongo azokipe yo bien te bato so balobake mobali anga monaka 10-20 apesaka mwasi eloko te mais mobali abisa avanga abetaka bale tobo déjà bana yo so gérance oyo comme ça tu vas gérer makambo ebele mpo nga aza na ntango ante mpo na betaka bale nakenda bamboka oyo par-ci par-là ntango mbokana akei Monaco Marlène amoni Monaco Marlène alingaka kozonga su te depuis bakenda soki 2013 soki 2012 o bakendaka Monaco Marlène alingaka su kozonga Bruxelles te kolona mobali soki mobali akende bakobeta na bapays différent te Marlène ayaka vite fait na avana na mobali 2 mois te na mboka moko bakobeta bale nanu te Marlène alingaka Monaco asali relation na basi bajoueur mosusu ya Monaco Marlène akomi na babusiness moko boye eza ke fo basantanga mpe na mwasi ya moto mbongo basak ya cher Vilix mais soki mobali alinga bimisa mbongo asala ata mosolo moko boye mobali epasi pa mobali abimisa mbongo nyonso abimisa bango na balix na ye Marlène akeki sasa asali 2 mois mais soki mobali akoki sasa fa kontrole mambongo fa kontrole osala combien de jours mais yo sali 2 mois kuna na alobi na likambo mama esiko ozolanda ngai eza moto boyokanaka na ye te eya ngai omoni moto boyokanaka na ye te eya ngai nazalaka chez ngai nakendaka mosala ngai kuta nasalaka na mboko oyo na osala te nakendaka mosala naza na mwasi na bana nafutaka bafacture naza papa pula bana chaque tour atika bana na classe oyo bayebi mpe bayebi na ndenge ya Bruxelles naza na eloko moko ya intimidation te epuis nazalaka na internet na média bato oyo futaka mbongo wana bakuta ngai na mboka oyo TikTok nde ofula bango siko ngai aza trop TikTok te ngai aza trop nde YouTube epuis nazalaki show na ntango ya Facebook mais bakobala banini bafamille famille adimina nanga moto mais nazolekisa bandeko oyo basala bétise wana batika bétise basala bayeba basala te soki moto ayelaka impolitesse na bango bayaka nango wana siko wana ozala impoli koleka bango mpo nayaki bonisa na impolitesse opesi bato nyonso bambongo kuna opesi mbongo mpa ya era Ramsès ozwi mbongo Ramsès via mbokani ndenge baneo na pasi na mboka oyo era ozali na kisasa
tant que la bani bali komettre na mboka apote azo souffrir pas le ko bazela toi quoi ça qui mbokane era message aux gens que ça on savait même pas la vie mbokane on savait même pas la poto on a pas match mbokane yozo kan yo sali muto alo ba mingi analyse munene non tu te manques on ça obi ko ça biso le vendre kimia boye to ebi ko lo ba ko le kata musuyo mais yo no ça l'impolitesse mais na ça l'impolitesse ko le kayo mais ce que le roi a bien éduqué na ça l'impolitesse ko la yote mais ce que yo une impolitesse dans l'action ça ko impolitesse ko le kayo nene ya lukalo mo yosi na tolo munene wa kat o za na ngwa mo ni tolo mo ma se na tolo bongo te o za so la mo na mo bimi ba le so bobo te lo mte na ibite be tolo no le ki munene makasi mo na mo se na tolo bongo te on dirait muto aller trop marque de mi nene aux États-Unis yozo fana na TikTok tout en comme chimanga ça master là yo na chimanga boye bani tonga ça na mboko à l'époque de mboka po bino ça na poto bino ba poto aussi ba o be yo nzela ba Turquie ba Grèce bo ça na ba toi et poto ça que so ba yo ngulu te yo mo na poto yabi betebe suka ba ko pa zonga gangi pena assurer pena ko ko ba asibeta en côte à zongi bino mo voyager na bino mo kile comment c'est mo voyager no va facile poto pena longi poto biso yega o fait na café mo boye bi la côte à zuya ke na yo ba master no ba tirer ba tigali ba ko tanga Chantal Ebola on moni mongo le on a refinga mbokana za master na hote Chantal na so no sko vérité ça na moni ko abuser muta so no webi o so na chimanga o ali enji o na ba katipe na yo dans so na sko bien donc tika ko beta bêtise ya o sakalante mbokana za muninga na hote soki Marlène o oti nda wana ebeke mbokana za ki vilain Marlène so ke poni Marlène abongo sono ndeko na yo azaki mwasa ya bokungu mwasa bokungu abenga Marlène ke yaka jouer moi poto so ya akende loko bongo sono na cousine na wana cousine abenga Marlène ke yaka mboka na so jouer la poto wa lingisa bango babe bana fona mutema mabe abongo sono na ye toso la bien ko ngana yeko insulter ba douter yeko la savoir que Dieu merci mbokane c'est mon frère c'est un ami il est tout pour moi malgré tout dans son temps aux années mingi tel na que eza yete eza nzungu ba tchakiye et puis eza na mutema mabe ya muntu azana yebo lingo ngana ndako na ba bayaka o ba yebi na ndako chima ngatu nusu bayaka ba yebi ponga mona zali tata numéro 1 number 1 ndako ngamu na pesa la colonisaka voilà mboka azali muta koloba te azali muta kota sa bolingo ne ba kumba mboka ne bongo mais na yeba ke tokoma na situation ngana yeba ki na ngai tokoma bongo le to komi yango bat babenga ebele partout ba beti mara yona muta mboka malgré tout bizela la mos na ye ne ko vraiment à distance mais mutno mboka na zara bien na yo mais ko zala sous ensemble bazali kala par rapport au yebo muta esprit ba o sanga ya soute na tika nga ko na ngai to sous évidemment marrer comment le muta ko tricher to sous évidemment bisang les singa déjà na fa bena ebi na nga Marlène na mona ko zaka impoli yo la bazali ko s'imposer nazali ko s'imposer na ki mwana mukimo ayi na bolingo mobile moi ça azala baninga bien malgré mobile nga ça la Marlène mobile no pomo na mobile no saki bongo pa bolinga na ye mutala mbaka pa le ngai mobile no mo ninga saki sande ki to bongo mundakota ka moto sala ba sa bo zaki ngai to sala ba démarche administrative to sala ba démarche belé à voyager donc à voyager donc tu vas bien à voyager que tu es à l'aise continue le rapport parce que mon travail t'as pas temps à mobilité faut pas aider nous ça qui n'est pas quoi Marlène
Avant yo déjà oya, mboka na na basi ne mususu. Na taka ba on na respect. Avant yo Marlène oya, mboka na basi ne mususu. Na tanga moko o bia burundaise. Bianca zaga avant oya, Bianca zaga déjà avant oya. Ba musu na tanga depo. Oui, comme ça de manière la TV. Et bah ça déjà avant oya. Yo écoutez mboka zaki mobali moko bongo te azali na basi musu ya danser koleka yo sona la Sophie musu ya Canada wana kuda mususu aki danser koleka yo ana so asko pembe makambo era bien côté Chantal Mobola pa bien côté Nene ya a bien côté Nene a force à concentrer. Nene a besoin de mongo. Ouais, il m'a dit ça. Et puis, on a un bal fixé. Et la force à concentrer. Il y a un peu de temps pour Aza. Bikende, Bisonga, Awa, Simba, Kuna, Kende, Bisonga, Bonzokande. Batoka va José de Londres, la Suisse, vraiment au sala. Mais elle là, vous avez un mystère là, comme ma classe, mais un mystère au sala. On a affiché peine en bon côté. Parce que après c'est auto changer dogi. Oh à Paris, il y a Belgique, il y a pas besoin de Suisse kuna. Il y a une tête à carrière Suisse wana. Et vous avez musus. Mais vous savez Mike Alamba c'est na Peniel. OK bango Madiembe là. Mutu ba sali boy na ole kana ça analyse, oui Madiembe là. Nicolas, comme la comédie c'est mais la TV, Nicolas. On a bêti pour ça et là c'est que boyo kapo boya. Tant boya, non rien sous. Tant bozo en sous, non rien sous. Donc au tien, na rocha. Et puis dans la mystique dans la bagarre, il faut bon amara. Bah ta bêti va dire que muta facile. Donc ça veut dire que tu m'appelles aux facile hein papa. Pour nous, on a fait pour provoquer mon douté. Mais quand tu as terré en Mokane, il y a un Marlène, au dessus de l'aéroport, simple fille normale. Oh, le lord comme il y a comme il le a manqué votre respect. Et pas ça, mon papa néné, n'a bien se bouler, battant comme on n'a pas néné, et c'est quand on est néné, moi, je me néné, ma casse, on dirait les canous en bombo. Vraiment, il faut que les rabos, il faut que les rabos, parce que quand on sala musala bien, puis on sala musala bien te. Bah tu as même si média on s'en débino. Tu as même si média on s'en débino. Bah 500 € bolé on a un Marlène on a. Bon bela maboumou, c'est moi qui le dis. Je vous dis que bon bela maboumou parce qu'il a travaillé trop na pembe na mokane. So na change la parole boy. Biso on va tomber en ngolu salzu. Donc on a déjà lu salzu boy. Nene, beaucoup moins ma cambu na monga mboka wana ya bakupa meke ya malila ifero. Ni comme si le fond to foni bo total match. To sisi bo côté voiture comme malili. Plusieurs fois, plusieurs années. Mais mutu mo comme lion sera nango. Après c'est na mboka on finga mboka. Chantal bola mobile no mo finga kayo. Mobile no mo finga kayo. Masoko makwanza. Donc, on a un message très capital dans Marlène. Écoutez, on a un piakérité. On linga kaye, na bolinga soloté. On linga kiye, faut ne pas bien naïe. Mais le moment bien il est très. Mais il est illettré. On y a un mécanisme na yo, il y en a linga mbongo na ye. Faut na dondo na ngolo binango. Toka bula. Et ça va les bien malaki. On sait là où est le côté. Nous sommes sur la séparation dans l'embocane. On sait là où est le côté. Bah footballeur est bien là beaucoup. On va ça là séparation. Na basi le baba divorce. Bah ça là est le côté dans l'embongo wana. Bah nana ba bon penza. Banana ba elo sekakia.
ça là on le côté parce que ça on a mon toki abatuana ba ne on va le ba chaque jour ba maman on va le ba chaque jour pona carré à moi ba mon ndenge et comme bongo ndenge baby ndenge ba divorce système ba bongo non c'est baby a motika na buzo ba likolo ya basi on sala na bongo le côté ça calculer au sala on a okabula biloko on peut ça ba député wana na ministre wana de bango mbaoli sum patalo tika no le côté to mo ngala nzelo ko mo simple fille mo to mo la voiture mo normal dit mo la ba ndeko musu ba se ba jouer musu ça tout dans la sangote boga na zamwa la nzambe abeti ba na passe malili makasi azana terrain ba blessure ezana blessure mususu esinga fa ma sango na ndako ngalo ko na les gars dans le monde du football na yebi que commencer il y a des rangements où esenga boye na yebi yango na bane commencer pe na ndako wana na vie na ye tebe même pas yo kozala mbokane aza asuna camarade te mbokane azanga relation mbokane association mo la mosité yo sko so sala bana basi yo ke na bagisa ba 2 mois yo so rambongo lo so mera basa caché yo so sala ba opération ba bébé si ba bébé monsieur ba benga wana donc mbongo mbali o abetaka et comme mbongo na yo infidélité peut pas le réseau kabula bino ne zali infidélité ne zo kabula bino vérité et ba fuite et infidélité on se repère sa mobilité depuis bozana moka dans libala so ki moka la boti mo na libanda mais yo sko ba pesa ki mbongo na libala na bino na famille na bino mais yo no kei ko sala infidélité libanda na ba ministre wana ba député wana to sute bien bisango na mbongo o pesi ba ta media ba voice ali ne ba o sola ndenge ba ko benga na pona mbongo ya ngo pesa mbaba na kofinga mbokani mais ba roya elongo ba ko panza nzela sambo ba ngoto pesi ba mbongo wana ba roya elongo ba ko panza banzela sambo ngana za toujours awa na pika toujours mpende na lo ga ngando la komela bango nyoto bandi jabo e ko bi guerre bandi so ba sali bo ngana koya so do vani calme bo l'habite que bango ba la monopole ko lo ba chaque jour non pour moi si oza na kalibala a ko créer fidélité te expliquer ma base na infidélité na bien ngo sali yango mo bal pas tellement na fidélité ma comme na so que ça so expliquer bien le na balanga moko na za mo sina nga moko na futa ma na ba so ba ndako na so nga moko singa mo di sensité parce que soldat vandia nga se boye na nga roya ba tu no ba 500 wana so pesi ba mbongo ba era ba nene ya ba Chantal Bola ba mu tepa na nga roya nga za mo sina ndako ba za mi bala bandako te ba se bandako te ba za mi bala bike de bizonga ba za mi ba se bike de bizonga ba musu ba za ba mboka mo ba iba ba mo ba Dubai donc ba niveau mo na ngate nga la poto vraiment on a eu na ko ba yango ezali nanu partie ndambu et puis on a comprendre à comprendre on a recevoir na ndenge mabe a salibor nga la sur réplique donc vraiment merci mingi bo s'abonner na des chaînes oyo Dias Congo et puis na Congo Makambo TV officiel beaucoup de makambo expliquer ça bo s'abonner et belé parce que ba série à moi dégâts et bandit ba série à chaud et bandit ba série ba donne des réponses et bandit na Rosasko trop mingi ba réplique sur na betibor bo na réplique na ba na réplique bino bozolo balanga bozolo sabat mo kilimo bimbake bogana za suna mboko te bogana koyi nana kosibino bogana za toujours millionnaire akotika toujours millionnaire bogana za biloko mususu na mo sili mo ga ebité pour comment comprendre que la personne moto avantage à ça gérance à comment que nanga mabe bon na bote la grâce na ngai a boulé tellement mbali a comment que ba biloko mususu na ndinga coulisse o magala na sawana e bien moté mais donc découvrir un jour ça que ça m'a sali que confirmation en carbone on a de combien lengi bon la kotika toujours boss aza actionner na biloko mususu belé ou aza actionner bino boyebité
Pour vous mettre ma soleil à 500 €. On va payer Sibino. Mais vous avez profondeur était sourcité. Famille en Mokane. Bazali vraiment prêt pour la révolution. Baché dans ma nougi boy. Pour passer Balembi. Balembi. Trop c'est trop. Il y a un ministère François Sabeti Massas. Cousine de Maman Moussa, les gars, la chaîne Moussa, Sabeti Massas. Maman peut Mikolo, Azul Bakar, Kubileba, le papa, maman Sambelara. Attendez, les parents chapelet, année à année. Si chapelet tondi année en haut. Non, moni, je me pense à l'iboué. Escroquerie. Yémo comme un système, il y a quoi soit. Malheur, marraine, armand, le cabatoué, mon co. Oh, tout ça, le coin, tout défi mongo. Et pas un mobile nangaï. Après, on appelle ça mongo. N'a pas de nom d'ambou. N'a pas de tigre nangaï. Donc, mongo, la banque, gaga. À moins que ça, nous sommes en train de mbala iba boye zamabé. Faut créer Dieu mongo, n'a pas de moyen le kuta. Pour pas ça, il va débuter par un bongo. Après, c'est maintenant bongo, ma bête, on a un peu de namunaï. Tu es, bah, vraiment, c'est bien. Boga na mboga za nyongote. Boga sa bi pesa de mo kuna suka na ngoza mbonga pesi. Yo comment ça pesa bongo pesa mo ngo pesa mbongo te. Olinga okay ba kop na lukuta mo yibi wana. Na ko défendre eti da suka. Le rabni moyen na réseaux sociaux. Pour ba to oyo ba sanga ti ba anti valeur wana oyo ba li ba 500 € wana ba finga mbokani. Beaucoup ta na ngai. Ngando de la révolution. Na ko lia bino. Bon les gâteaux, ah bon les gâteaux. Era, Chantal Ebola, Néméa, je vais vous manger, on a un deux après, dans le lit à bino. Donc vraiment, on est aquí, juste flash, il y a la Sabino Nenganini, infidélité à Marlène, on est mis là, na guerre haute, comme dans le lot. Vraiment, les bottes ont un les bottes sur la kimia. François Timanga, les grands déserteurs, les voyants stalinettes. Ouais, à mon avis déjà avant que oh moi c'est ma bé. À ça la mabale n'enga lingi la moto na e. Mana uta ngala monda bali la moto ndeke ndaka. Na mon avis j'ai d'ailleurs moi c'est baïda masara. Santa qui a masara. Mais na robeta bilo musu super après ça c'est musu c'est robeta après. Bon répondre la première prison yo. Bon moi na score deuxième épisode bilo ko nini score yo bima o ya do akolia. Nous avons bêté un mot dada. Pour rejoindre le deuxième épisode. Merci beaucoup, Wabasson de Bisco Sali. Oya Simi Lili Oya Otosali Oya Wabasson Wabanga. Bienvenue. Bon s'abonner à Dias Congo et puis Congo Makambo TV officiel à Foto Timanga. Na besu sumbote na François Bezois. Sœur Agnès na France. Ouais le guide pour la Souga Mboka na Kata France. Sané Bagole. Ngems na niveau ya Kisasa Bolozi grand limonade Faimana Bisco Zali yango la bino bozalango courage la famille courage c'est toujours comme ça la vie monto le laté nga déjà na kimaka déjà ne ko la bino na moi na depuis à côté mobile na buzo ba kisi na kimaka déjà avant pour na zaki voyance stalinette pour nga stoko yena goya ba mama kelo nga na internet. On a Facebook direct et puis on a YouTube. Donc, on a TikTok, on a Mickey. Donc, ce qu'on a un système GDG, tu peux mettre 4D. Ça ce qu'on a soufflé. On a relié à Bino. On a essayé de la bongo. On a relié à 500 €. Il y a Marlène Tessa. On a relié à Bino. Ça l'a dit, papa, fallait pour pas. Après, ça, c'est 50 000, 70 000. Attends, comment monter à la famille, on va bima. Même pas comment monter à la famille, bima. C'est besoin de moi. On a pas fallu. Et bima, parce que moi, c'est toujours mon thème à ma bé. Marlène, ils sont dans un aéroport, tu es là. Tu sais, tu sais, belé ko le kayo. Tu souffres na vie mokan. Tu moni passe na vie mokan. Ko lambela ko sa nyos. Nzamba juste. Nzamba ko sarate. Na belé lika nzambe na ngai. Po makambo na lobaka na nzambe. Yonga solo le ngai. Nzamba yebisa ngai bi ya bango ya kambangu. Ya biso ya kamalembe.
yango moni malembe lembe to kwendela nzambe yango ndeye Marlène atoko ça nous sommes dans le bal le corps déjà voyé dans les réseaux sociaux et simba souté Marlène qui n'est pas député na yo na ba ministre na gouvernement kuna qui non kuna pour simba souté vraiment tout bon souffle pour dans la paix ma chameau déjà le besoin de ça roya ça c'est François Chimanga les songs de la presse congolaise oye na ye na robert nous na 4D basé sur l'endurance il faut ça souffle merci beaucoup nani ciao ciao. Direct de Bruxelles, le groupe Kinebouché de J.C. Mozungunzakesa Aye le Soussou avec la maison Haute Couture JMB John M. Boston. Coca moi. Le groupe Kinebouché na kacha Bruxelles balobi ba kroko ya solo mokoto ya solo JMB. Yo kelengi John N. Boston, GMB, Nakacha Bruxelles. Balobi, c'est l'adresse, l'avenue Louise, numéro 211, Louise Ndé Makamboe. Et ça la peka ya solo ya solo pendant ba yebisi yo. Balobi mokoto ya solo na etaleli. Na emekeli yo kelengi na John M. Boston John N. Boston Ndé Makambo. John Boston, la classe, la différence, la qualité. Congolais défouetté. Avenue Louise numéro 211 na ndeko na biso congolais consommons congolais et ya ndeko na biso Kinebouché oh no c'est magasin ya Kinebouché ezalaka na Congo alors baseleli biso ngo na kati ya Belgique.